balobi boye moto oyo ayayi kotala ngai ezalaki madame Leila Zerugi patronne ya Monisco ayayi kotala ngai atuni nga motuna alobi monsieur Fayulu soki lobi nalobi bokutana na Kabila est-ce que okutana na ye nalobi yoka réponse nalobi na ye oui na kokutana na ye mais pas na kinga kati Na moni bolingo ya bana ya Congo
na moni bo moko ya bana ya Congo. Mwana ya Congo lobi unité nationale, union nationale. Mwana oyaza na Goma, alobi na yo azali na Mwanda, bazali ekolo moko za boyete. Esengoto esengote. Bande ko ngai. Eloko na koyebisa bino. Keba na babengaka démoni ya division, ya tribalisme. Est-ce que na Congo tribalisme ezali? Est-ce que tozala tribalisme? Bande ko ngai. Tango tobundaka awa. Tribalisme ezalaka? Yango wana pona koyebisa bino. Tribalisme ezalite nakola kisabino bandeko oyo ya lamuka groupe munene lisanga monene oyo to sali pona kokamba ekolo Congo nakobanda liboso na mwana mboka Pierre Lumbi oyo azali ko represente président Moïse Katumbi na ensemble. Président Moïse Katumbi Maboko. Maboko mingi. Mbote mingi. Tokani. Bozange sili mbote. Nakoye bisaye. Yamibala. Oyo azaliko represente. Mwana mboka Igwe. Jean-Pierre Bemba. Professeur Kasongo, Oyo Azali ko représente Mwana Mboka Adolphe Muzito. Yami Sato, Yamine, pardon, Boli Bisangai, Nako présente Ndeko Lambert Kasula, Oyo Azali ko représente Mwana Mboka Professeur Freddy Matungulu. Ya mitano nako présenter bino ndeko lisanga bonganga oyo azali ko représenter sénateur Mabaya pona arc-en-ciel. Ndeko nako ya papa nangai ndeko Antipas Mbusa Nyamwisi Betraye Maboko Nazali na Yiloba Moko Bomoni Moto tosali na ye campagne Mwana Mboka Mama na biso ya lokumu Alobi na ngai Vraiment Ake mission Ana mission ya biso ya lamuka Oye asala musala ndenge baninga musuba kosala me mama bazaipa atindele bino mbote mingi betelaye lisusu maboko 30 quartier 5 baba tisingai awa na Sainte Thérèse ala mwana kisasa mwana ya changu labo ete esengoto esengote Omoni bande konabiso, to vandi yawa, to bundi etumba, to saliba gouvernement. Naba gouvernement to salaki. Biso yo, na représenté bino lisusu Pierre Lumbi. Ye azalaki ministre ya affaires étrangères ya Tshisekedi. Est-ce que zalaki tribalisme? To bundi etumba, na union sacrée. Ba yene biso, Premier ministre Birindwa. Est-ce que Tolanda qui est? Bayeli Bisso, Premier ministre Mungulu Diaka. Tolanda qui est? Bayeli Bisso, Bayeli Rabisso Nyoso, Ngus Kalibon. Tolanda qui est? Natango Oyosiko Yotosali Rassemblement. Bayeli Bisso, Premier ministre Badibanga. Tolanda qui est? Chibala, Tolanda qui est? Elie Kolobanini. Elingi Koloba,
tozali kotala démocratie ya mboka. Tozali kotala eloko yo peuple alingi. Peuple alingi tozala na bomoko. Peuple alingi tokende liboso. Peuple alingi démocratie. Yango wana tango bana ya mboka bakendeki na Sun City. Basali makasi balobi eloko ya liboso. Il faut dans la constitution. Constitution ya monene oyo ekopesa biso nzela ya kopona ba dirigeant. Yango wana na 2005 le 5 décembre tokendeki na référendum to voter constitution. Constitution wana epesi biso nzela ya ba élection. Si que yo bana bande konangai. Élection ezali pona nini? Li poto poto. Bondini yango. Bondini yango. Seni enome batu. Enome batu. Or que tokende ki na élection pona le souverain premier, le peuple congolais. À voter, à élire Batonaye, à voter président de la République, à voter ba députés nationaux, peuple à voter ba députés provinciaux. Et comme il y a Bisson, et comme il y a Makambouya, nomination. Seni est nommé Batonabayango. Tolobi, bon. Biso totali ba démocrate. Tokende ko saisir cour constitutionnelle. Tout nye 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 tolobi to saisir cour constitutionnelle. Balobi, bolanda mibeko ya l'État. Tolandi, tokei. Ba avocat, misusu bazaliamo. Ba présenter dossier. Tokei na ba PV. Na biloko nyonso. Et comme kuna, cour constitutionnelle wana, bato nyonso. Bato ya Kabila. Bato nyonso, bato ya Kabila. Mais, voyo kangai. Moko na ya bango alobike, ye alapakandai. Akoloba makambo ya solo. Weibie? Weyo ki yango? Wasenda? Ye alobi makambo ya solo. Bavocat, bakena dossier, balobi Fayulu azali le premier. Dossier yangoyu. Bakeyi ba juge wana, bamemi makambo milayi. Bazui procureur, ministère public, alobi makambo na ndenge na ye. Au lieu, ba juge, babimisa ba PV, oyo bazana ya banango. Ba comparer na ba pevo biso to pesa ki po batanga moko ba yeba nani le premier ba boyi ko sala musala wana ba juge ba boyi ko sala musala na ya bango. Est-ce que soki moto asali musala na ndenge longo banite yo okolona makambo ya lobi peuple andimi conclusion ya ba juge peuple andimi makambo ya cour constitutionnelle nye ba avocat ba lobi na cour constitutionnelle zwa
mikanda ozana epai na yo totanga bureau par bureau province par province bande konangai soki tuke tango tokere na classe tango benga examen bapesa ka bulletin est-ce que balobaka teke na mathématiques ozuboye na français ozuboye na histoire ozuboye ezana boyete banda to banda ba élection awa et bimaka bureau circonscription par circonscription province par province lelo yo bande ko ya seni baye babwa ke li biso yango ndenge wana ba fabriquer ba chiffre oyo ya bango chiffre ya muniato nye to kanisa ki ete cour constitutionnelle na biso e constera lokola bandeko ya Kenya basalaka alobi ke non election ezali malamu te po bandela na Kenya basali yango na Nigeria président oyo ya commission électorale balobi na esala boye aboyi alobi na kosala oyo nga na moni est-ce que na Congo tokokoki kosala yango te est-ce que lobby tokotangisa bana na biso kimoyibi bon soki na place ya kimokonzi ya l'état botie moto oyo ayibi ba point bon sikoyo ba professeur na classe ba enseignant bakoloba na bana nini bakoloba na bana nini omoni ndenge seni na cour constitutionnelle balingi baboma mboka eloko ewuti na fraude mboka na biso nyenye nakopesa bino mitindo bozela non minduki te minduki maloba na bino minduki te nayoki bino bolembi parce que balingi balembisa bino est ce que bokolemba ata basali nyonso bino bovotaki nani président nani président nani président nzambe ayoka bino oyo nzambe atie moto moko te akoki kolongola yango eza boye te yango wana bandeko na ngai bandeko oyo ya cour constitutionnelle basali mosala mabe ke Kabila atindi bango bakonfirme ba resultat ya seni mais boyoka moko na bango alobi boye makambo oyo ba avoka ya Fayulu balobi ezali ya solo alobi boye trahir binoté victoire ya peuple et ali victoire ya gana ali soldat du le loyo président élu et ça va être et ça va être est-ce que soldat atika kamboka na yenengo wana est-ce que celui va mettre l'isasi a esquiver ngo akimi est-ce que bakima ngetumba nako kima etumba te Bunda, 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 b
serment nangai yango wana bopona kingai mokonzi na bino na ko décevoir bino. Bino, Zamba Poni, Apesi Bino, Pona Goza Pouvoir, Pona Goza Pouvoir, Esengeli Nini, Esengeli Nini, il faut tosa la résistance. Tosa la nini? Résistance. Tosa la nini? Résistance. Balobi na ngai boye. Balobi oh, main tendue. Main tendue. Vérité. Tous en a besoin de nini. Besoin de nini. Vérité de quoi? Vérité de quoi? Oh yobino boponaki yende wana akozala président Peto. Est-ce que loboko yabusoto kuzoyango? Est-ce que loboko yabusoto kuzoyango? Ce qui te suit, Boko Lobanini, Towela Kiba, poste. Et ça m'a été. Victoire. Oyo Tozwaki, Ezali a bisoté. Ezali a motomogote. Ezali a nani. Ya nani. Ezali victoire, ya peuple. Konangai, tout le biboy. Victoire, et ali victoire, il y a peuple. Ce qui peuple, alingi victoire na ye, et mon anamiso, ye moko, a kosa la nyonso, et mon anazabo ete. Yango wana tolobi, résistance pacifique. Kondimate, oh président, ali kuna, non. Makambu oyo seni na cour constitutionnelle basali te tondimi yango te toyokani. Est-ce que boyoki ka malamu olukaka makambo olukaka makambo bato oyo balingi baluke na Congo makambu bakozwa yango. Oyo balingi baluke la Congo makambo bakosilisa honorable bande konangai yango wana il faut boyo kaka toko sala nikoleza koya de temps en temps tozana programme monene tobanda kopesa ba mot d'ordre ya ba action pacifique. Toyokani? Mais mon d'ordre, oye l'équipe à tout nyonso, oye l'équipe nyonso, oye tolobi, résistance pacifique. Tolobi nini? Résistance pacifique. Tolobi nini? Résistance pacifique. Résistance pacifique. Et l'équipe moto oyo, bino boponaki te, akoki kopesa bino mibeko. Toyokani?
Kolokani, résistance pacifique et le Bénini. Moto et Bopona qui te a venu au sala moussala. Il faut que ça la nyonso, Kolongolaye. Et ça va être. Et ça va être. Gagné, Batier, Moto. Est-ce que Mboka Leloyo est allé à Gobonga? Mboka est allé à Gobonga? Ou Sikoyo, Batuo Tosagina Bango, Bakei, Basali Kop, Bayokani, Nabatuo Bomimboka, Olie Batuo Nabasonga Siba. Bata la dengue biso. Yenye. Donne pa kalipa eh. Yenye. Donne pa kalipa eh. Donne pa kalipa. Donne pa kalipa. Donne pa kalipa. La mouka e gozana kiti ya ki mokonzi. Poto bongi samboka. Poto sala changement. Est-ce que les loyaux, Makambo Yoseni, na cour constitutionnelle Basali, changement est Gokota? Est-ce que le changement est Ali? Sangani, ponako bomamboka oyo, ponako baby sali kamboya élection, ponako baby sali kamboya démocratie. Pendant que vous avez dit que vous avez dit ya Congo, Togolanda Bango, Oyo Azali na motema pete pete, Azana caractère te, Aedi ko résiste te, Etali, Etali, Tozali bana ya Congo, Mboka Oyo, Ezali Mboka na biso, il faut to bongisa yango, il faut to sala nyonso. Mboka e bongo. Kana misiwe. Akwe ya kana misiwe. Ezali ya nani? Yafani. Pouvoir ezali ya nani? Yafani. Peuple a vota ki nani? Fayulu. Peuple a vota ki nani? Fayulu. Yango wana. Wana bana ya mboka. Bilenge. Ba mama. Ba tata. Kobosana eloko wana. Te. Tokolo basikoyo na bandeko ya mboka bapaya ezala ba africain ezala ba via poto ya wapi peuple congolais il faut ba respecter candidat numéro 4
communauté internationale. Tolobina Bango Boye. Il faut pas respecter souveraineté à Congo. Souveraineté à Congo, Ezali, souveraineté à peuple. Respecter la souveraineté du Congo, c'est respecter la volonté du peuple. Respecter la souveraineté du Congo, c'est quoi? Kibino, respecter la souveraineté du Congo, c'est respecter la souveraineté du peuple congolais, respecter le vote du peuple congolais. Les abonnés étaient. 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 Les abonnés communauté internationale, je vous dis de ne pas reconnaître ces gouvernements nommés par M. Kabila. J'ai dit à la communauté internationale de ne pas accepter les gouvernements nommés par M. Kabila. Saisir l'Union africaine. Parce que l'Union africaine est le baki boye. Balobi la Cour constitutionnelle. Bon kitisa, pose la biso, tozali koya. Mission de haut niveau. Tozali koya, pototala. Parce que biso, toyebi moto oyo, a gagné qui. La Cour constitutionnelle Bakem Bangu Mbangu Yamoana Ndenge Nyenye Nyenye Ndenge Union africaine et le Baki va reporter visite de Bango. Toyebi que semaine prochaine Bazali na réunion na Addis Abeba. To Sengi Bango réunion wana pour la Congo et Salema. Va considérer ma Kambouya Cour constitutionnalité. Toyokani? Toyokani? Tokomeli Bango Mikanda. Déjà, Toyebisi Bango, va katali Kambouana. Parce que Mbo Kanabiso, Congo, est signé qui va traiter. Soki li Kambouezali, et le Kiawa, et Gokende, Nicolo. Toyokani? Motote Aye Bisabino O Kurwana Negekati Esili Te. Oyo Yabuzo Baba Kote Libiso na Congo. Bake Yiko Boma Bandeko na Biso na Congo Central. O Bundu Dia Congo. Bake Yiko Boma Bandeko. Baye, Bazuma na semi batiye na prison. Lelo e pa ezali. Lelo e pa ezali. Kabila Bomae. Toto goye bisaye, ne mwa na semi. So ki arena bomoto, abenga, toyeba, toye bisaba kongole, e pa ye, azali. Nye, nye. Nye, nye. Nyango wana na ABC Bino Frank Diombo na Eugène Diomi Ndongala Bazali kaka na prison Edi Kapel Koyebi Tina Ezalaki Te Moto Moko Te Tirelo ABC Bino Pona nini bana yamboka wana Bazali na prison. Yeah. Yeah. Yeah.
na Eugène Diomi Ndongala babima baza na biso na oyo bakanga redika pen tous ces gens arrêtés arbitrairement et l'idée de tous les prisonniers politiques activistes bango nyonso babima libanda toyokani toyokani bana ya mboka. Benga Guio, Bosolola, Oboi. Benga Diamo. Nye nye. Bomba bomba. Mate. Bomba. Mate. Sakola. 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 Solo ya polele moto oyo ayaki ko tuta langai nye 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 boyoka nalo ba verite boyoka pardon to sengi verite des urnes bo solo merci merci na koko yate parce que boyebi Soki bozongi ndako botanga oyo nzembo na lingala na France abengi psaume 125 et le biboyi na français ceux qui se confient en l'éternel sont comme la montagne de Sion okay? Elle ne chancelle point elle est affermie pour toujours. Donc, nous allons ok? Parce que nous allons Ezalaki Madame Leila Zerougi, patronne ya Monisco. Aye kota langa ya tuninga motuna. Alobi Monsieur Fayulu. Soki lobi. Nalobi bokutana Kabila. Est-ce que vous kutana ye? Nalobi yoka réponse. Nalobi na ye oui. Nako kutana ye mais pas na Kingakati. Congo et la limboka ya mibeko. Biso na la mouka. Pouvoir otozui. Et la limboka ko sala ete. Mibeko ya l'état et osama. Moto mouka ya ngote. Mais ye.
bakomi na kati ya constitution azali sénateur à vie et kozala ndenge wana to wana mobeko wana et komi na mobeko ya l'état bazwaki na parlement balobi ke basali statut ya ba ancien chef d'état tokolanda yango ali mobeko ya l'état buyoki ngai na kokutana na ye mpo na yebisa ye ete awa biso ezali makambo ya revanche te o babetaki fayulu lisasi lobi alandela batu te o basalaki ye mabe lobi alandela batu te eza boye te tokosala makambo ya mboka tokobongisa mboka ezali te ke oyo no mpo lobi basalaki bango mabe baboyaki bazonga mboka Moïse Katumbi akozonga mboka Bemba akozonga mboka babimisa bato mosusu non ezali mpo na paix mpo na cohésion nationale eloko nayebisaki mama wana yango wana na zela ayebisa ngai retour mais tokei après wana tokei ngai na premier ministre Adolphe Mosutu kotala mama ayebisi biso boye que lundi oyo tokutanaka na ye avant babimisa baresultat alobi ke akutanaki na Kabila ayebisi ye ke Fayulu alobi ke probleme ezali te mpo bokutana ti lelo oyo na ye nazwi bato mibale bayepai na ngai na ndako balobi na ngai boye bato no bakongole balobi boye nienie bato wana bazali bakamarade yoka batangaka kombo kaka boye te baneka nienie balobi boye Kabila na bato nyonso bayebi ke yo moto oganye me bazali kobanga balobi yo ozali moto ya matata me kimatata na yo na nsima Bemba azali wana na nsima Katumbi azali wana na nsima Mbonito azali wana na nsima Mbusa azali wana bino nyonso bato ya makasi azali kobanga nayebisi ye abanga te ezali likambo ya mibeko ya l'état tolobi ke nous voulons bâtir nation digne et prospère nation digne on doit commencer d'abord par respecter la loi et la constitution eza boye te nayebina ye kobanga te soki ayebi ke ngai moto naganyaki soko otie mwinda mwinda bazoka yango te mpo babombango na se eza boye te eza boye te bafumu bazali awa bayebi makambo wana ok bayebi makambo wana mwinda batiaka yango na se te okotia yango soki molili ekoti opelisi yango me soki molili ekoki te ndenge toza boye toza na beza mwinda tokotonga mboka na nini Thank you.
panda. Oh, Congo le panda. Congo le panda. C'est toi le panda, Vuka Congo. Jimmy a choqué. Azeli kanisi ya malamu pona kosepelisa bana mboka Congo. Congo lipanda. Azeli libango. Congo lipanda. Peningali. Pona kuyeba historia Congo. Landa Congo lipanda.